Mbote na bino bandeko batali Arlette Kilumbu Shembo TV, eza wa bino Arlette Kilumbu Shembo TV. Natelemi lisusu napesa mbote na baabone na nga nyonso mpona nakoti te akota mi abone epa Henriette Kilumbu Shembo TV. Oyo nana découvrir nga tokokuta masolo ya kolamba ba histoire vrai mateya pete ezali wana baya mwasi. Eh bon, topesi mpe Nzambe na biso merci oyo mpe alalisi mpe alamusi biso na ngongo oyo toza kotambola. Bandeko na biso mpe oyo mpe balali, Nzambe asunga bango bayeba kolamuka, oyo bakokende misala bakende misala, oyo bakokende partout bayeba kokende. Napesi bino mpenza bambote mbote mbeto mingi. Lelo toza kaka na lisolo, toza na masolo mingi te, toye mpona kofelisite ndeko na biso Karine Mokonzi la baronne. Bandeko, mutu na mutu soki aza na etape na renier, en tout cas mwana mwasi aza très courageuse. Karine, bana Chine bokota, oyo eza histoire, eza lisolo ya kokumisa ba chinois. Ba chinois boza wapi? Bopesa Karine Mokonzi ba encouragement, bo bopesa ba courage mpo te ye wana azokende nzela libala. Bino moko ba chinois boyebi ndenge bafingaki batongi ye. Karine bien na ye ezalaka mama, ata ofinge na YouTube, ata ofinge na Facebook, mwana mwasi wana repondaka te. Aza mwana moko ya mwasi abotami na chance, abotami na chance na ye ya kobotama. Bien sûr moto azalaka na badefo na ye te, mais Karine aza fille moko Nzambe apesa ye ba chance. Boyebi nini te, afanda mpe na ba musicien nini, amatisa ba musicien mpe ngenge. Bomoni mpe azalaka epai héritier, ezalaki toujours chance, amatisaka ngenge. Ake pa Fabricas, amatisi ngenge. Karine afandi na Kinshasa, azalaki na groupe ne ya balekechu, botani bamimatisaki. Mutu nde amisalaka, Karine amisalaki baya mwasi, mutu nde amisalaka. Yo soki ofandi, oza na YouTube na yo, oza na société na yo, oza na restaurant na yo, oyebi ndenge ya kosala publicité te, oyebi ndenge ya kosala marketing te, bakoyeba yo ndenge nini? Karine mpenza amisalaki na vie, il faut komisala. Lelo esika akomi na Nzambe ete asali ye, ebele ya mibali babanda koleka nsima na ye soko mpo bazwa succès. Mpo soki oza na Karine, il faut bayeba yo. Botala Dondi ayaki, bayebaki ye mpe na Kinshasa te, eh? Sans Karine Melidodo eloko moko te. Oyo ya liboso na mpe ayaka, komoni soki nani, soki boza boyebi komoni, bokotia na commentaire. Ayaki wana bayebaki ye to biso kutu toyebaki ye te sans Karine. Mama Karine aza fille de chance. Eloko tozali kaka tokosouhaite oyo bana Chine bosouhaite, bopesa Karine Mokonzi chance na page ya Karine, bosouhaite, bolinga page oyo, bokomante mpo bopesa courage na libala. Karine akutani na mobali, balobi l'amour est aveugle. E soki okutana na molangwane na oyo oyebi te, soki mpe na kati, soki mpe na filme, soki mpe na wenze, libala ezalaka nango partout. Baya mwasi, libala ezalaka nango partout. Karine akutana na molongani na ye, alingi ye makasi. Lelo bazokende na mariage, bazokaba ba invitation, ba uniforme. Mpo kaka toza na Australie, toza mosika te. Soki tozali mpe na Paris, tonoki kopesa mwana mwasi na courage. Aza elombe, aza elonga, Nzambe apesa ye. Bandeko baya mwasi, bomoni don oyo, don epesaka na motu nyonso te. Moto moto aza na don na ye. Motu mosusu akozala na don ya koloba, motu mosusu akozala na don ya bapublicité, motu mosusu akozala na don ya kolamba, motu mosusu akozala na don ya kopesa mabala. Motu na motu Nzambe apesa ye mwana wana, mwana mwasi wana Karine, Nzambe apesa ye don. Soki oza na ye, bakoyeba na mokili. Ata lelo soki oke na Facebook, baya mwasi, bozela neti na ngamu ekwei. Lelo soki oke na Facebook, baya mwasi, bokokuta page ya Karine, bato batonda. Mpe soki otie makambo na kati ya mwana na kombo ya Karine, kaka ozwi nini na yo, chaîne oyo oti botie lien na yo, okomona bato bakotala mingi. Bango bazofinga eke ndumba, bazoloba ye aza boye, aza boye, me ye wana azwi mobali, abali ye. Ndumba mpe abalaka, omona te mbula ndumba abali, me afandi bien na libala na ye. Me yo moto obala, obala oza ndumba te, okoti na libala, okoma osala kindumba mpe babengani yo na libala. Basi lokola bakarine nde babatelaka mabala. Lelo Nzambe asungi ye, azwi molongani na ye. En tout cas topesa ye courage na félicité mingi bisika azali, na félicité ye, libala neleka malamu. Bato bokende kosoutenir ye, bachinois oyo baza na Afrique, baza na Bangola, baza na Kinshasa, baza partout, bosoutenir Karine Mokonzi. Nayebi bosoutenake toujours, bosoutenir Karine Mokonzi. Bamama nitu bango basi basali bacour, bosoutenir Karine Mokonzi. Bato nyonso bosoutenir mpo aza fille moko très courageuse. Soki afandaka boye ke asalaka eloko te nini te, mais tongaki mpe te bakarine te, eh? Mais Karine na matani, bato mingi baza kaka bazoya kaka nsima ya Karine Mokonzi mpo bazala ni bamusicien. Soki olingi bayeba, il faut asala émission na Karine mpo bayeba, mpo baki aza fille de chance. Bafélicitation, félicitation ya mwasi Karine Mokonzi. Esika ozali, libala ekoleka kitoko. Topesi chance na mobali no. Nzambe asunga bino, apakola bino, abomba bino na makila na Yesu Kristu. Bokende ntina bokoko, bokende ntina bokoko. Mariage religieuse eleka malamu, mariage coutumier koleka malamu. Ya mwasi, po te okutani oyo na coup de foudre na yo, tosuetaka te ka Karine yango abali. Eske afana mobali yango ebele, mibali azoka boye, eske atikalaka na ye wana nde molongani na ye likolo ya sapatu nde? Botika kolobaka ba malchance, botika kolobaka maloba mabe na bana bato. Neti mwana Marie Misambu yana, soki azwaki molongani, soki nani yango na bosi, soki komoni natangaki bino na émission na bosani. Tokoki koloba mabe te mpo toza na bana. Ngai natalaka ndenge toza na bana, nakolinga te balobela mwana na ngai mabe. Mwana soki alingi, tokoki kopekisa ye te. Mwana soki alingi, tokoki kopekisa ye te. Ifo ye moko asuka na motema na tosouhaiter. Tobwakela bango bafleur, manix, tobwakela bango bafleur ole tofinga. Biso bakomi kofinga Rite, Rite boye, Rite bwakela to Rite boye. Ah, laisse tomber. Toloba na Nzambe: Nzambe, batela libala wana, baketi na suka ndenge bato bakaniselaki. Nzambe ezala, Nzambe esala bango confusion ndenge mpe na Karine Mokonzi. Nzambe, tobwakeli ye bafleur. Toza na partie ya Australie awa. Karine, oza na bafana partout. Ya mwasi, komitungisa te, tozotuna mabondeli. Nzambe, bwakela bango bafleur, bakende na coutumier, bakoma ntina mariage, ntina bokoko nango, babota bana, tobénir bango. Bachinois ye bokotakota, nazopartage page na page ya Karine Mokonzi, bomultiplie yango mpo ekomela ye. Bomultiplie, bato mosusu bamona o mpe bakomona mpe basalela émission ya courage, bapesa ye courage. Eza malamu mpo asali malamu, asali malamu Karine. Mariage ezalaka te na age. Bandeko baya mwasi misusu bazalaki kofinga Karine: e akomi na age oyo, akobota te, akobota mokolo nini, akosala boye. Mais ye wana, age ezalaka te na bolingo, ezalaka te na libala. Okozala okende liboso, oza kokóma te, okozala oke kobala, bokoki no mpe libala yango te. Mais Karine wana bozoloba akokoka libala wana. Biso tozala kaka monoko, tobwakelaka bafleur na bana bato, tobaka maloba kitoko ya malamu mpo Karine esika azali, aza na bandeko, aza na bamama. Ntango bozoloba mabe na ye, ata Rite wana aza na famille, aza mwana etiki, aza na bandeko ya mama na ye, bandeko ya papa na ye. Ntango bozoloba mabe, maloba mabe ekosimba ye mpe te na komona Yesu Kristu, mpo bino bobotaka bango na mabumu na bino te. Bobatela bango ti 9 mois. Mais soki Nzambe azali se Nzambe, akobatela bino, akotia bino a confusion, akoconfondre bino. Tobayeka bango toujours bafleur. Bachinois, bachinois e bopesa Karine na bino mpenza bachance. En tout cas, biso parti Australie, napesi ye chance, nabwakeli ye. Bokotokoto, bomi abonner pare Tolumbu Shembo TV. Masolo eza wa, masolo eza wa. Tozalaka toujours so moto asali na mokili eloko malamu, il faut topesa ye mpenza ba nabenga, tobetele mpe mololo ya mwasi Karine. Nzambe apambola, apambola. Biso tolobaka mabe na bana bato te mpo toza na bana basi. Nzambe apambola. Ta baparcours oleki, oleki, oleki lelo. Tala groupe no mobima nde batikana, baza bozo toujours bozogagner quelque chose na vie na bino. Otikaki groupe no na tisami, nazomona baleketu bango na bazo avance. Mais baoyo babanda kofinga bino, bao babanda kotonga bino, baza kaka ndenge wana. Libala eza te, libala eza na age te, bandeko. Libala, botika Karine na bala. Oyo aza mokolo akobalaka, mokoni akobotaka mokolo nini? Yo moto ofingaka, ntango oboti mwana, oboti na mobali na ndako, mais ye akobota na mobali, akobota mwana na mobali na ndako. En tout cas, Karine, bafélicitation. See you, bye. Toza na mingi ta koloba, eza kaka mpona kobakisa moziki na biso. Eza wa bino molobeli Henriette Kilumbu Shembo TV. Masolo eza kitoko, masolo eza wa Karine. Bafélicitation. Bachinois, bokota, bopartage yango, bosoutenir Karine na libala na ye, na ndenge azwi molonga ya kobala na ye. Totia bango na kati ya mabondeli. Nzambe abatela bango, abo bango na makila na Yesu Kristo. Boti kofinga ye. Ntango bozofinga, aza na famille, aza na mama, ezosala bango mpasi. Botika mwana. Malamu ya Karine ezalaka nini? Alinga Karine, ata ofingi ye, arépondaka te. Nde malamu notikala kaka ndenge wana. Nzambe apambola libala na yo, e koleka kitoko. See you, bye.